Tozali kobanda liyanga lina biso na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosanto. Maloba na yo ezali mwinda na makolo na ngai mpe ezali pole na nzela na ngai. Sika ete ngolu pe kimia epesamela bino wuta na nzambe tata mpe na nzela na nkolo na biso Yesu Kristo mobateli pe mobikisi na biso. Amen. Amen. Biso nyonso na lisanga tokoyemba le cantique 707 qui toi dit. Bikati kumbu yange ya kukembo swa, kumbu yange tata nzambi, ya kuzitu swa, watangu nyoso, samuti ngegele nzambi ya makedika. O mfumu, na kilokola yae, ba mingi zola kufanda kituwa jinabeto, ya bakaka meku kangama na ba mambo ya mutini na mutini tata nzambi. Asiste bao, na bisika ina bakele, na ba mambo ya mutini na mutini ina kangama bakini, na bame kangama na yao tata nzambi, Bikati luzolo yange ya kufangama o mfumu lemvukila beto na nyonso inagena kutelana ya imbi samuti banda na mayindu ya beto na banzonzolo ya beto na bamambu nyonso tata nzambi na beto kena kusala awa na ntoto ya kaka kena kufanakana ve na luzolo yange lemvukila beto sila beto lembo mfumu bikati ngeku lemvukila masumu ya beto nyonso Ebika titangu nyonso ngebika beto na katina luzolo yange. Onzambi mbandukulu ti sukunu ya kilokola yae. Mpea kilumu yae nyonso. Beto kena kiyalisa nge yao samti ngekele nzambi ya makedika. Ngekele mfungi ina kena kulunga na kufunga beto batangu nyonso mfumu. Bika tiluzolo yange kufangama na kumbu ya tata, ya mwana na ya mpeve ya longo. Amen. Amen. Bambangi na bibusi kati na Kristo, mambo ya nzambi kena kuzonza na beto ti, mukena kuzonza na beno ti beno kuyangalala na kati na mfumu, mukena kuzonzila na beno ti beno kuyangalala. Na mambo ina, tumwa Paulo kena kuzonzila yao na bisi Filipo, munu mpe na suka yae, mukena kuzola kuzonzila ngizulu ya mbote mpe ya kingenga, na beto nyoso baina kele kintuaji
na katikati na kilokola yae, na baina kena kuwa beto na baisi ya nzenza, mpe, na makanda nyonso ina nzambi mekufanga, baina kena kusenterese na mambo ya nzambi, bavanda pene pene to vanda tama, mkena kuzonzila na beno nyonso, na ba komisyon nyonso kena kusala kituwa na beto, biikati, beno kuiza mbote na katikati, na kiyenge ya mfumu, nzambi salisa, nzambi keba, pe nzambi kusakumuna beto nyonso, nina yao. Betu kena kuzonzila, na kituwa na, biso, na beto nyonso ti, tika ete biso nyonso toya! Kiese ya beto na sukayai na mkunga ya beto nyonso ina beto kena kuyimbila pe pesa fanyi yenge mbote pesa ndeko na yon mbote na lulengi ya malamu katna respect ya ba mesure barrière kiese kena yimbila biso liloba ya sanza oyo tuzali na yango mambo ya nzambi ya ngonda yai ya kele na kolosai kikapu ya tatu kibuku ya ntete ikuma volo fulukuswa e Kristo lutomba bina bena mukayengele mubwanda na Kristo balubaka la nzambi na luputu Colossiens 3:1. Si donc vous êtes ressuscité avec Christ, cherchez les choses d'en haut où Christ est assis à la droite de Dieu. Amen. Amen. Tango oyo tokosenga na tata Jérôme yende akobondela nzambe na tina ete nzambe abongisa mitema na biso mpo tobelemi na koyoka maloba na nkolo. Ita beto kusambila. Beto kena kufukula tata nzambi matondo. Samutiba ntangu nyoncho. Ngeke kuizaka na kati kati na beto na kuiza kupesa. Yange ina kele ya ntadu. Beto mekuza kuvanga na makulu yange tata. Mutinu beto kena kutalana lutangu ya beto kele. Bika mpe miele ya beto pe tata nzambi. Ngeta angle ya umutinu mosi. Banda bayayi beto kele na lo Congo, baina kena bainzi ya nzenza, na l'Amerika, na l'Azi, na l'Europe, beto nyoncho, makutu ya beto ya mebrake na ndarisi yange, na kuwa inki kele luzolo yange. Kizonza yange na nzila kisewe yange, samuti mamu yange nina kutumisa kisingi ya beto. Na mkumu ya mwari yange Yesu Kristo, na mpevi ya longo ni nsarisi beto ya kulomba.
Amen. Amen. Ba ingamina Yesu lokola tobelemi na koyoka maloba na Nzambe tika ete biso nyonso tokosangana kati na nzimo moko ya biso nyonso oyo tozali koyemba na lisanga. Wabungeti yungula beno hobo uluku bamane. Ya masese to proverbe to kutanga na chapitre 4 to kubanda kutanga na molongo ya liboso kino molongo ya mine. Proverbe chapitre 4 verset 1 ou verset 4 na Bible oyo ngai nazali na yango na lopoto ekomami na motindo oyo. Écoutez mes fils l'instruction d'un père et soyez attentifs pour connaître la sagesse, car je vous donne de bons conseils. Ne rejetez pas mon enseignement. J'étais un fils pour mon père, un fils tendre et unique auprès de ma mère. Il m'instruisait alors, et il me disait que ton cœur retienne nos paroles. Observe mes préceptes et tu vivras. Amen. Amen. Maman Alikambo Oyo, ma pesibiso maloba na maloba Oyo, elobi les bienfaits des cultes en famille. Bolamu ya losambo kati na mabota na kituba elobi mamu ya mbote na kuvwanda na bilokola ya losambulu na kati ya dikanda. Balingami na nkolo esengeli toyeba eke mokanda oyo ya masese yango ezali kolakisa batoli oyo ezali kopesa mayele. Eli toli ya bato ya mayele mpe ezali kolakisa lulenge nini mayele oyo bato bazali kozwa na nzela na toli oyo yango ezali kobota mbuma na katikati na bizaleli na bato mpo ete ezali kotika bilembo oyo elongobani. Salomo oyo ayebani ete mokomeli na maloba oyo azali kopesa awa toli na bilenge ba oyo bazalaki na tango na ye mpe amonani awa lokola tata oyo azali kopesa toli epai na mwana. Yango wana azali kolobela ete ye pe azalaki mwana epai na tata na ye
pote nanzela na tata na ye Dawidi yepi azwaki toli azwaki ba conseil ya ndenge na ndenge oyo tata apesa ki epai na ye oyo ye esengela ki asengela ki akangama na yango mpwete tata alobela ki na yete esengeli ye ayeba kotosa mikano nyonso oyo ya nzambe oyo nzambe apesi mpe ye atambola na katikati na banzela oyo ya nzambe ye abatela malako wana asalela yango na ntina ete soki asaleli yango na ndenge oyo elongobani akozala malamu mpe esengeli ete ye ayeba kosalela mikano nyonso to mibeko nyonso oyo ekomama kati na mokanda na Mose. Donc oyo etali mibeko na nzambe ye nde asalela yango mpo te soki asaleli yango ye akolonga na kati na banzela na ye nyonso mpe akozala moto moko oyo akozala moto malamu. Yango wana na ntango na ye mpe alingi kopesa toli azali kopesa toli na bagénération oyo ya sika na mabota oyo ya sika na bilenge bana mike ba oyo bazali na se na ye na ntina ete na ntango na ye na mpo ete bango mpe bakoka kobosa na nzela na nzambe te bakangama na nzela na nzambe na ntina ete mwana oyo ayokaka toli azali mwana oyo abikaka mwana oyo ayokaka toli azali mwana oyo abimaka na katikati na makama ya ndenge na ndenge amonanaka mwana ya mayele mpo ete oyo abwaka toli ekozalaka na ye mbeba. Yango wana balingaki balingami na Yesu Kristo nzambe oyo alingi biso ye nde asaleli bato na bato na génération na bango na ntango oyo esengeli toyeba ye ke maloba na nzambe ekoki koleka te. Maloba na nzambe ezali mpona biso bagénération nyonso oyo ezali kolekana. Bato bakoki koloba te ke maloba na nzambe etali kaka mibange to etali bilenge te. Tala tata oyo azali kopesa toli epai na mwana na ye mpo ete mwana azala kati na nzela malamu mpo ete mwana ayeba ete nzela na kolandela ezali oyo mpo maloba na nzambe elobi boye ete pesa toli oyo elongobani epai na mwana na yo na ntango nani azali elenge na ntina ete ntango ye akokoma mobange akoki kobosa na nzela oyo ye ayokolaki na bomwana te. Yango wana balingami na nkolo batata na bamama mokumba epesameli epai na biso na bino na ntina ete tokoka kozwa ntango ya kosanganaka na kati na bandako na biso na kati na mabota na biso mpo ete tozala na batango ya mabondeli ya lisanga na maboti biso baboti na bana na biso na ntina ete bango nde bayekolaka oyo biso tozali kosalela na kati na lisanga elongo na bango bango bakoyeba maloba na nzambe a travers biso mpe yango ekozala toli malamu oyo ekosembolisa bango nzela oyo ekolakisa bango polele na katikati na bomoi na bango mpe yango ekoservir bango moko na moko na bango mpona lobiko na bango oyo tozali kosala soki tosaleli yango biso na kati na mabota na biso toyeba ye ke ezali nzela ya lobiko tozali kolakisa epai na biso na bana na biso na ntina ete mwana ata moko te akoki kopengwa lokola Salomo biso mpe toza na mokumba ya kosalela na motindo oyo. Balingami na kolo yo tata yo mama ntango boni ozwaka na katikati na eyenga na ntina na kosangisa libota na yo mpo ete bokoka koyangana mpona kopesa toli na ntina ete toli oyo tozali kopesa epai na bana to mayangani oyo biso tozali kosalela lisanga yango ezali ya pamba te yango nde ezali koprepare mabota na biso mpo ete bana na biso bapengwa te mpo ete mikolo oyo mobulu ekoti makambo ya motindo motindo ekoti kati na mokili bana bakomi kopengwa lipwa me kasi oyo azali mokristo esengeli ayeba ete mwana na ye mpe forcemen akozala mokristo mpo ete ye sango malamu oyo yozali koyoka yozali kolakisa yozali koteya yango na bisika mosusu me mbuma na yango esengeli emonana nanu kati na libota na yo moko liboso ete yobima. Yango wana balingami na masiya biso nyonso tokangama na maloba na nzambe mpo ete soki tokangami na maloba na nzambe tolakisi bana na biso maloba oyo bana na biso bakopengwa te bana na biso bakozala bato oyo ya malamu bakozala bato ya botosi batozala bato oyo bakozala na nzela oyo ya lima bango bakozala bato ya mobulu te.
Eh, to sunga bana biso nanzela na nkolo pote nkolo alingi bongo. Tika nzambi ya sunga biso pe apambola maloba na ye. Amen. Amen. Natina yete nzambi na biso azali oyo apesaka kimia. Matondo na nge nzambi tata ya beto ina kena mazulu samuti ngegele nzambi ya makedika. Nge ina meguzaba luzingu ya mosi mosi na beto mfumu beto kena kuyekula na talisi ya nge tata nzambi. Generation ya bantuenya. Tozali kopesa na maboko na yo seigneur bilenge nyonso bazali kati na mokili seigneur. Kati na mokili na biso, topesi bango na maboko na yo. Kati na molongo, topesi bango na maboko na yo. Mpwete oyebiete na bikeke oyo makambo ezali mosusu. Bambongwa na ya ndenge na ndenge ezali po influence bomo ina bana na biso nzambe. Mesale la ete, bana na biso bakangama na maloba na yo. Basale la maloba na yo, Seigneur. Basale la yango bakangama na yango. Natina ete yango kozala bolamu po na bomo ina moko moko na bango. Nzambe tata na biso, ni yangwana na oyo etali belenge, topesi avenir ya bilenge na biso na maboko na yo. Topesi ba kelasi na bango, Seigneur na maboko na yo. Mingi basilisi l'école, bazali kozela misala, menzambe, pesa, fungola misala, Seigneur, epai na bana, na pwete bazala bitelangana te. Poso ki bazali kotelangana, bako kanisa makambo mosusu, bako sala makambo mosusu, bako tambola na banzela mosusu, oye longo bani te, sunga bango, Seigneur. Fungola bango banzela pwete bazwa misala, basala, mpe, bazala bakadre, oyo, yabi kolo na biso nzambe ya lobi, sunga bango. O nzambe tata na biso, topesi, ba oyo nyonso bazali na bilaka ya mabala na maboko na yo Seigneur. Yezali, na basi ba oyo, bazwagi Seigneur ba promesse na ba fiancé na bango ete bago ya kobala na bango Seigneur gezali pe na mibali ba oyo ba pesa ki bilaka epai na bana basi ete bango ba kobala bango nzambe sunga bango na po ete période wana ya fiançailles Seigneur gezali période moko ya mikakatano ba courant ndenge na ndenge makanisi ndenge na ndenge ekwelaka Seigneur mpe ke bate bakoko kende kokwea kati na ba deception ya ndenge na ndenge masunga bango. O nzambe batela po ete oyo yo osili kolakela yango nde ekokisama ba détournement ezala te Seigneur po ete makambo ezali ebele sunga bana na yo Seigneur mpo batelemi kati na processus oyo mpe salisa ba oyo bazali kobala po ete mabala na bango ezala mabala oyo ekozala stable po tokota na kati na phénomène oyo ekomi na mikolo oyo te nzambe oyo mabala ekomi kowumela lisusu te bato bakobala na mwa mikolo moke ekomi soki nayebaki e Seigneur makambo ya ndenge na ndenge salisa bana yange
Sadi sabana yangeta tanzami. Nadia mwina mekutalana makwela. Sadi sabana peke na kuzola kukwela na. Mepake vena babakala ina kena kuiza kukwela bao. O mfumu fungula banzila. Katula ntombe nyoso ina. Bantu ya insa kena kupakula bao. Ina satan senyora mkuvanga na katkati na bao. O nzami tata ya beto. Katula ba malchance ya mutina mutindu. Pesa makwela na bana yange. Pesa makwela na bana yange. Pesa bisalu na bana yange. Tata nzami. Baina kena kusala Campus France Seigneur. Baina zola kwena kulongoka na bisika mutina mutindu. Baina kena kuzola kufoyaje. Zibula banzila samu na bau. Sakumu na bau. Bika tiyavana luzolo yange. Zami tata ya beto. Ya bakaka pele bake kuna. Na balisi ya nzenza. Seigneur, ma carte de séjour a même comme expiré. Ça dit ça va, ça me dit pas qu'on diaga. Ma carte, il y a long séjour, Seigneur. Moutine ou baba, qu'est-ce que l'on mila ya? Il y a ma carte, qu'est-ce que l'on s'en bissan? Pesa ba, on peut bissan. M'fumu, ça dit ça va, il y a qu'est-ce que l'on bissan ya maboko. Na ici, y'a bête au Congo. Ça dit ça va, il y a qu'est-ce que l'on bissan ya maboko. Ça dit ça va, chauffeur. Ça dit ça, Seigneur. Ba, il y a qu'est-ce que l'on bissan ya bazanu. O mfumu, bika tiyavana kaka. Yake ni mimbungu wa kaka kena kutambula fe. Yake kaka kufanda, yake fuwaka kaka kufua. Mfumu mbongo ke zimbanaba tamu nyoso. Sadi sabao, katula bidibu nyoso ina imbi. Bika tikumengea kusikuwa samu tinekele nzame makedika. Matondo, ina beto kena kwenda na fieti fieti na kusukisa mvula yae. Senyer, bika tinge kufanda na bani ya l'ekoli. Baze examen nyoso. Baze examen d'état nyoso beto kuyekula ngea. Kumbe ngea kusikwa, duzole ngea kufangama, samuti ngekele zambi ya makedika na kumbu ya tata, ya mwana, na ya mpeve ya longo beto kena kulomba. Amen. Amen. Maalo balanzambe elobibo yete, soki bino bozali kosenga na kombo na ngai, bozala na elikia ete nyoso oyo bosili kosenga yangonde ekokisami. Yangwana balingami na Yesu toza na ilikia ete nyoso oyo tosengi na komu na nzambe, nzambe yemoko asili kukukisa yango. Tozongi si matondi na ba oyo nyoso bazala kili sanga na biso, uta na mosika pe ba oyo ya pembeni, tika nzambe azala elongo na biso, abate la abikisa asunga pe apambu na biso, maloba na kolendi sama, ezali maloba oyo ezali katna mukana na Efesien na chapitre 6, biso togotanga na verset 1, kino togosukisa na verset 4, elobi boye. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère. C'est le commandement avec une promesse afin que tu sois heureux. Que tu vives longtemps sur terre. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Amen. Amen. Ton amour a dit Nzambi na nyoso ina ngenge na kuvanga na katikati na beto kilumu yai mbala mosi diaka beto kena kupesa yana maboko yenge sadisa beto kwene na beto nyoso pesa na beto kintwadi batangu nyoso nina yao beto kena kuzola kufukisa bandinga ya beto na kusambila na kintwadi na kuzonza ke notre père qui est aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que
Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire. Pour les siècles des siècles. Amen. Amen. Et donc, Kutambula, Lusabumunu, Yamfumu. Sikaete, Nzambena Nguya, Abate la Bino, Pea Sunga Bino. Sikaete, Nzambena Nguya, Ape Sabino, Kimiana, Oyo Epoki, Kimiana Nzambe, Oyo Eleki, Mayele Pepikanese, Ignonso, Ebate la Mitema, Bomo Inabino, Banatango, Oyo Pe, Libela na Libela. Bana na nzambe, bokende kati na kimia na nkolo na bino Yesu. Amen. Amen. Bonsoir, j'espère que vous allez bien. Et je n'ai pas refusé le grand Zandemi. Je vais aller, sauf que... J'ai déjà commencé ici, là. J'ai acheté aussi les produits. J'ai déjà commencé avec le traitement. Voyons voir un peu comment ça va donner. À la fin du traitement, là, je pourrais aller aux grandes endémies. Il n'y a pas de problème. Je vais aller. Il n'y a pas de problème. Sauf que, qui se va émindeler, elle est calmant. J'aimerais que tu puisses comprendre ça. Qui se émindeler, même depuis le Bénin jusqu'ici, elle est calmant. Qui se émindeler, il y a une grande endémie qui se émindeler, elle est calmant. Et que vous les traitez mal, en fait, c'est ça. Maintenant, on est préféré que vous vous faire traiter peut-être dans les Chinois, dans les plantes à tabac. Parce que quand on a témoigné dans les plantes à tabac, il y a une chose dans la salle. Donc, on a mis ce traitement. Après, c'est que vous avez dit que vous avez dit que problème qui avez dit que vous avez dit que vous avez dit donc, je vous conseille depuis tout le temps, je préfère tout ça. Qui est-ce que je suis en train de faire? Vraiment, je suis trop à qui c'est. Qui est-ce que je suis en train de faire brûler d'estomac? Pas qu'à ce que je suis en toute forme que je suis en train de faire. Donc, moi, je suis en train de faire chinois et tété. Je suis traité parce que nous aussi, nous avons grand endémique de sacana. Je suis en train de faire des boîtes à qui c'est. Ah, tchad. Donc, ni vraiment. Ça m'a mis fatigué moi déjà. Donc, je me suis dit, bon. Je m'en ai fait trop de moi et après, je. Je m'en ai fait tout de suite. Merci beaucoup.